Wana ba distraction. Wera na lara atonga stade te, azwi wapi? Wana ba distraction. Ba fanatique na ba conseil. Na bande ni conseil ni obeto tonga stade. Bosa stade yango ya stade ba bambu. Oyo ba 50 ya opesi mutu na mutu ya mboka mungu akoti akateli obambu beto tongisali ba poto to nini. Wera na lara atonga stade. Tinga bazwi lupango ba Sankara oyo kimvula makele bochango ba pine boke chango pembeni na zamba. Po soki eza oleka nzani ata ba para na okanga ye. Na trikele eza Yoshi basala yango mpona sport. Sport yango mpe papa Cheikh alataka yango dimanche. Ah cour hein. Ese na maison mère cour bakopeso na maison mère bakopeso cour yoka na kato bilamba mafuta mafuta po zwa yango mesa liboso te kota na Louvre te mais kende na avenue elandi yango ah na lac Mwero okoti oluki papi soki nani komene nani oyo asalaki anniversaire eh, oluki kibokopolo so osisi kibokopolo okutani na oyo nani. Ah bade. Adidiema. Adidiema te moko ndeko ba petit Carlito. Ah ah, ah. Bel Ngombo. Eh président so azali libumu nene na ndimi. So osali physique na libumu nene esila nango. Bon makolo kotengama osala physique ni. Po président pona mona makolo etengama nango. Siko physique ni osala po makolo etengama. Kabo biso fingaka fingaka te. Tokende bena tofingaka fingaka. Banga no parquet te prison. Tango ba fingi babangaki parquet. Parquet ba fingi bakangaki parquet na fongola. Bakangaki prison na fongola, bafingaki parquet elaki prison elaki maison mère na BCBG to ndenge moko. Tava wera. Oyebe boye ke Sylvie, kava wera. Kanga mwa kitambo. Boye te. Kasi. Bongo benga nga beau frère point. Soki oye na quartier faut bato oyo bala na quartier faut bangaka bato okutani na quartier. Ntanso so moko ayaki mobala ya mwasi na vayo. Amule boga asali bino ndenge aboti na mwasi na bino. Toyebi pete. Tokoloba pango te. Nako. Ah. Otuni nga sikoyo. Toyeba te toyeba. Mwasi ya leader na bango. Abongo yebani te. Bolingi tolokendaka baprivate cappuccino to leboga wa te mpo na JDT oyo bakanisaki kitoko na ekoka na JDT mpo kuna okesa baphotocopie te so fere bake balongola fere balongi bakeluka kojek ayemba longola fere bakolongola mabiala bakeluka J3 ayemba longola. Congo promo defate bolandaka Congo promo mpo ezoloba verite balobi avec Congo promo it's not the same. C'est pas pareil. Raf Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! So Raph Ngindu, félicitations pour la promotion sala pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo promo Raph Ngindu nde. Raph Ngindu. Congo promo. Merci, naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raph Ngindu, en tout cas napesi vraiment bambote. Raph Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir. Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Rap Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aime beaucoup Bango avec Yves Ipan Tos, directeur des infos. La fronde avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Rafungindu, les boss Talaka yo avec Thomas Weza toujours Kitoko, Gianni Célèbre Image, Lunda, les Vaillants RDC, ainsi que les cordons CJPana. Merci à vous mon vieux hein, Dominique Ikele, 100% Moussagata Olampo. En tout cas, merci pour na à ne pas voler oyo eza likolo na nga kepi oyo tobenga yango à ne pas voler na soki oyibi identité donc oyo eza lokola apesi identité de okoyiba yango mpo okende yango wapi mpo tokokanga yo eh, tokokanga yo mpo kolatela yango wapi eza kaka moko na kati ya congo oyo vie na nga dominique kela en tout cas merci na oyo osali na nga na vie na biso chaka congo esali plaisir e nabosani yo te euh, mama na biso billy vumuka fondation tosunga baveuve na baorphelin et pourquoi pas aussi à toi euh, mon ami de tout le temps de chaque jour papa na Ruben Chris Tembo nabosani yo te Jean Mulumba ete sata de Bruxelles mama na biso Emilie Nsema motema tous pepe mbetolo mama Likelemba pangi de moi harmonica akansel tunga na tunga kaba kaba nguchiku na le champion de Genève mon vieux et nabosani yo te Jean Mulumba ete sata de Bruxelles le professeur Glondo Mas le Nord euh, ndeko na biso euh, Pierre Poutou na kati Allemagne wana plaisir à toi voilà nous étions ensemble avec les amis euh, la confraternité faut ezalaka boye parce que tofetaki ensemble anniversaire ya ndeko na biso Samantha Ifoji bazali bongo moko kati ya ba journaliste ya minene na kati ya mboka na biso babengaki Mama Bonnet tobengaki aussi Sam Love voilà nous sommes déjà avec euh, Mosaka Blanchard oboyebi babi émission lelo eza 100% polémique eza 100% kisongisongi parce que Yves Pan nasali mwa kisongisongi ya makasi pour que tobeta masolo na Sankara de Kuta pour que tobeta masolo na Mosaka lelo tokoyeba ba vérité par rapport makambo oyo toyokaki na baoyo totunaki te lelo avec Yves Pan tokoyeba yango merci à toi José Baila JB Service agence d'assi et nabosani yo te Amos Pumbulu mon pasteur euh, motema mama na biso Dodo hein, na kati ya Londres wana esali plaisir na vie na biso Jimmy Dilantoto l'empereur na kati ya Parigo motema ya mama na biso Élysée esali plaisir aussi na petit na nga double garçon nzoto mike Gesta Moller mwana mama Makese c'est parti. Voilà, très cher ami internaute, nous sommes déjà avec eh, donc euh, Blanchard Moussaka oyo boyebi soki tomoni mama toyebi ke badage ya bien toyebi parole ya kitoko et voilà tongai tosolola na ye parce que makambo oyo ezo ezo concerne ye ezo concerne papa chéri mpe ezo concerne wenge bcbg mobimba voilà euh, Blanchard, Blanchard Moussaka bandeko batala biso bangi basante na yo ya papa chéri et puis ya wenge bcbg mobimba. Sante na nga kitoko ba papa chéri hyper hyper kitoko wenge bcbg elengi donc toza vraiment bien tosisi ya nini na biso en beauté euh, toclôturaki yango avec conseil ya 100 dollars cinquantenaire ya papa chéri donc ya bongo ezala te na congo. Nzela na babetaka kutu kuna susu te omeki bakombata balingaka te basengi papa chéri poche abengaka loboko pamba te ti babengaki ye si soki 8 milliards de vele toza awa bayebi ntina basepelaki talaka na kati ya bato tozomona na babalabala bamisa bakangisa foto na bato bafanatike ya papa chéri ya Afrique d'ici donc elekaki bien 4 concert tofongoli nzela me tokoloba te biso tolakisi bato nzela Afrique d'ici eza nango wana bokende bobeta bosala to ezalaka biso towelisaka na biso te. Est-ce que bainteresaki bino na likambo oyo ya totonga stade oyo le roi de la forêt azosala? Il paraît que bayaki papa chéri kaka eh moto ba eh mwa bafiere ebele alobi ya kosala biloko wana te. Est-ce que c'est vrai? Wana ba distraction wera na lara atonga stade te azwi wapi wana ba distraction ba fanatique na ba concert na bande ni conseil ni obeto tonga stade bosa stade yango ya stade ba bambu oyo ba 50 ya opesi mutu na mutu ya mboka mungu akoti akateli yo bambu bete tongisali bapoto to nini wera na lara atonga stade te wana yango kaka coopération pangi plus pangi gali pangi batya mutu na bango poids ya makambo na bango ya miziki te ya miziki te raponi bakambu azwi 40 millions atongi stade te bolasi azwaka balara batonga stade te bachancel mbemba batongaka stade te ye ndili soki etonga stade na lani ah wana bablague. Ya ba blague ya nango coopération pangi plus pangi égale pangi. Normalement moto asalaka bazwaka kosala stade ministre sport na ba provinciaux na ye bayokani basengi budget na l'État ministre ya budget misi mbongo ya finance misi mbongo boke ndulisi te ndulisi na kati osani ndulisi atongaka stade te ndulisi omwaka otonga ta tosala spectacle faut sala eloko eza na domaine note donc neti nga ata ministère boye boye nakobongisa bamoto omi ba blague eya coopération pangi plus pangi esali mpangi yango bakosala makambo na bango ya distraction. Voilà, ça c'est bien. Et lelo eloko mozo déranger moi population makasi par rapport ya présentation ya Ferre Gola na 2000 plutôt na 96 bandeko mosusu balobi ezalaki euh, Werrason nde moto abimisa Ferre Gola misusu balobi JB Mpiana tolingi tozwa affirmation mpa na yo ate bango mibale deux leaders wana deux stars wana ya mboka na biso nani abimisa Ferre Gola lelo mpo ayebana lelo ndenge aza pa présenter population présenter public lelo nde tozotala na ba eh, etando ike na ba télévision na ba YouTube partout presque. Zala fongola gold na nga Nike. Omoni nga biso bana papa chéri ya. Tokamoni lokola gold ya Nike chapeau pe faut ezala Nike polo pe ya Air Nike omona. Omoni aux États-Unis. Nike. Training pa master zap. Benga master zwaka zwaka otika. Jani Jani. Jani eh. Faut ba sentir na mona papa chéri ba bango ndenge nini. Faut bango osala Nike. Mambo esala pa porte parole orchestre mosusu te. Nazumisi appareil na gold ya Nike. Hein? Natia awa. Na na chapeau Nike. Na na polo Air Nike. Omoni yango? Air Nike. Na na training ya Nike. Na na ketch. Oh, papi akumisaka aza nango ye monga na nango 4 ya Nike. Donc Papicho nene. Papicho ti obengaka Sankara. Komoni Papicho likolo ekemba. Omoni yango? Papicho likolo ekemba. Bon, natie ba biloko ya Nike mpona respecter public naloba. Yo lobi na ngai ke Ferre moto présente ye na population na public. Wera. Masa ozwa ti. Yango. Toyoka tozwa ata mwa son esala bien. Te wana kutu concert oyo ya lelo oyo ntango apresente ya lelo oyo ya kala yango oyo ezala esi oyo ntango apresente Ferre na concert oyo tobeta ya 2017 sikoyo oyo ya kala yango ozwa so ane na otya ane kuna moto ayemba Ferre na 1996 moto ayemba Ferre image à l'appui. Ozwa na YouTube obolela bango. Voilà. Sikoyo a présenter Ferre na 1996 année yango ti 1996 moto a présenter Ferre na 1996 aye présenter na 2017. Concert wapi boye? Tobeta na salongo awa ti. Sikoyo na bien nani a présenter a présenter Ferre oyoki voix nani? Ya Wera. Papa chéri. Mais quand même alobaka te, ye alobaka te. Héritier moto aleki bino moto asimbisa ye micro moto aloso papa chéri mais papa chéri ata mokoma alobango te. Alain Makaba asali émission pas 30 ans Chitenge Prince na pesi mbote ebele. Tantôt tuni mais deuxième vote oyoka ye mene na kati ya mololo oyo oyebisa ye oyebisa Wera ozwa idée na pebi te moto ayembaka deuxième fois na papa chéri batuni Didier Masela na poto fonde kweki abi tosala mouvement na somi na timbre ya papa chéri orchestre orchestre na timbre na ya Viva Wemba ya ya ok ezalaki Joski ekoma Madilu ya BCBG papa chéri alobaka nde te ye aloka papa bato basalaka biloko ya minene balobaka te bato basala mama minene balobaka te maki ozomonaka maki no te bota soso. Mais basango mpe panzana mwa moke ke papa chéri anda olinga Ferre Gola te pembeni na ye parce que bavoi wana anda omonaka ya pecho lobi ntango akoma danger akoki koétouffe ye. Il faut pas aimer quelque chose avec son contraire. Papa chéri olobi anda olinga Ferre te ona tuna alakisi mokili ya otyela bango na YouTube oyo bakotala azo présenter Ferre nani yo moko olobi papa chéri moto alingi ye te akopresente ye bon oyo toke nanu oyo kuta présente ye te ye nde alingaki ye oyo apresente ye alingaki ye oyo apresente ye olobi alingaki ye te papa chéri sikoyo moto apresente ke Wera Wera sikoyo apresente ye te olobi nde Wera alingaki ye non ça c'est aimer quelque chose avec son contraire. Eloko aza na nzala mingi olia mabo ofungola monoko te fo fungola monoko polia moto apresente tomoni kombo na ye papa chéri moto apresente ye Wera te ye apresente ye mpo ayina ye un jour oyo apresentaka héritier ntango wenge ekabwanaka atie na likolo ya bi un jour pecho bokoyeba ye papa chéri ayalaka bongo sikoyo akoloba bamakambo oyo te tatiki makambo banda mololo moto aye aloba yango ale makaba 20 ans et plus de 20 ans. Est ce que yoyebaka ke ntango Wenge ekabwanaka, ntango Wenge eza na mobimba, premier album na bango bake studio, Papa Chéri ati trois chansons ye moko, l'unique misi atiaki trois chansons ye moko, mpo monaka ye président azokonza bango, baoyoki mpe kaka po biso président ticket, président ticket azalaka te juridiquement parlant, bakoseko président ticket azalaka te, président ticket azalaka te juridiquement parlant, bakoseko. So oza mwana liboso, oza mwana liboso, ozanga mbongo, oza mwana liboso, oza mwana suka, oza mwana suka. Bakendaki studio, premier studio, Papa Chéri ati La Fille du Roi, ati Kolo Budget, ati Mololo. Werrason ati Niki Diapam. Yo kolo bino orchestre, yo moto otya motu boke eloko ya liboso oyebisa bino, otya eloko moko ya tya 3 bon, na ndimi ntanso boyo Papa Chéri alekilaki na esprit, na ndimi. Bakesala clip ya liboso na ville bango, basala clip te, taka na bali bafilme, bakango photo mbala liboso. Tata donc efo ya kala okoki kosoka na 4 heures, mais bokende no 8 heures. Alors or première fois basala clip, des fois babongama, balati be, bake studio, mama ngebi bafilme bango na nzembo ya nani? Niki De mpe yalaki. Pourquoi batiaki Niki De te? Oyoki Niki De ya na clip te tile basalaki clip nini? Wenge album na biso basalaka clip moko ya Papa Chéri, ya mpe moto ayebisa bango. Mais moto yango bozoloba kaka batiaki ye, bozondime te. Mais non, mokolo moto mokolo orchestre Fone Masala abi ye nde tosalela nzembo na timbre na ye. Mais eloko moko mpe to déranger biso mpe mwa moke, tomoni ndeko na biso Pi Roger mwana mboka na présence na bino na RTNC, c'était hier, et amibengi Papa Yoshi. Pi Roger mwana mboka, Papa Yoji, tandis que toyebi Papa Yoji ezalaka moko JB Mpiana. Esalaki bino ndenge ntango bovandi? Orchestre ezali, orchestre eza fondé na baimpoli na bahypocrite. Tosala nini? Dr Pichu ye mpe hypocrite. Ndeni na tswana na ye ata six fois ngo soki na kojenga na bakolane, soki na kojenga na yebisi ye nonga na biwera vayo, ata tozolia Thomson apimeli bato ebele bien te, yo olaka te. Toyebisa Dr Pichu mozonga ata six fois bomtaka mpesa ve monini. Tala ndenge bato ya Maison Mère 7 bazofinga Papa Chéri. Soki Wera azokosa na kotala te, yo yebisa ye, ayebi, yebisi Wera, ayebi. Mais olobaka te, pourquoi olima fingaka masano? Oza hypocrite. Alors soki te biso tokozongisa, boluki basoda ta tokozongisa, tozopesakoakize conseil te, conseil deka, conseil seleka. Mais oui, deka, conseil seleka, oui. Mpo mosusu na tele na te balobi sankara so ozofinga, ozopekisa eloko, ozotinde, mais eza mabe. Leader okoloba biloko ya bongo te. Leader bapesani mbote kala, andenge mutu akutisani bango nte, bapesani mbote. Papa Chéri asala sport nde na ntongo, azonga, basali sport, akwela na escalier na ye, azwi choc na loboko. Sankara aleki na karibu tu, bomoni loboko ya mama, bomoni loboko ya Wera ndenge ekosi ye. Yango Wera alobaki so bapekisi Sankara ayokaka te, atour nga mpe nayoka nanu te, totala omona ndenge swaka tour nazokisa bango mpe pasi obi bamona bafanatike so bayokaka. Eza na sens te. Bozoleka 7, bofinga Papa Chéri, asali bino nini? Papa Chéri boye, tuna Yanki po apesa Papa Chéri mbote wapi? Alakisa photo. Tuna Pi Roger na Papa Chéri bakutana wapi? Ayebi Papa Chéri, ayebi Papa Chéri, ayebi te. Sankara loba. Sankara te, naoba na yo. Nakotana. Na siselo nanu Pi Roger, Papi le Prince, si bapesa Papa Chéri mbote, bakutana epai moti mobiso na Wera. Donc nazwi nota diplôme te. Donc pale na ngai abeta mbula na Wenge. Donc pale na ngai, ngai nakutana na bawera va basankara te. Kanga nabeta mbunda na Wenge te, aleve de ya tishok grand na nga, commandant Papi Mavuzi, biso fai Mavuzi mosaka nazwi na bale ta natiaki vite abi avant mpona nabeta première division avant Cristiano na Messi. Avantage na ngai yango wana. Donc kasi nga stade nde biso bakende kubisa match ya stade, ngai nakota yango teke nga kaka ndenge mona bamessi te. Grand nanga, premier drummer ya Wenge Musique 4 fois 4 tout terrain, abetianga mbunda na Wenge. Papa Chéri azoyemba, Wera azoyemba na Pubalo, enlevé les deux ya Choc Star. Bozi baswani na Ben Yamabo mpo alekaki, Bozi azozwa taxi, Ben Yamabo aleki na car. Bozi kanda na yemba banzembo nde kaka yembaka ye moko, abimi, akenda concert, ebeba, toganya anti choc mpo Bozi ayembi na bango te. Butaki na nsima azobeta mbunda, ngai batteur ayaka te na premier slogan nanga alekisanga beta mbunda ba 80 kingani, ngai nabeta. Bato ozotanga bagrand na yo wana oyo ozolobake, ba JB, ba Werrason, baza bavie na ye ya veni oyo akola na bango na quartier na Bandal. Papa Chéri akola na Gombe, bakola koteni. Akona Bandal te. Bandal ye ntango mama nyonso akomofuta na ndiba boma sangaka na balari balabala eza ebele bongo. Mpa na biso nabukaka te 221, mpa na biso te, deuxième palais na biso nabukaka te. Nga aza Bandal kitambo bogana ntango beta na bongaki na bukaka te, toki na Kibongoi, pa toanaki na pai na Kibongoi, toani na pai na bukaka, toani na pai na Bandundu. Kasi avanda avanda babisika nyonso wana ti tilelo na bukaka ndako. Mona tolobake yo mona Papa Chéri, omona Werrason liboso ya Sankara? Avant Sankara te. So natangeli kombo moko ekopesa okele, namona nabeta mbunda na Wenge, Alain Mpela na akoti te, titi na akoti te. Ka premier drummer gars na nga te. Après gars na nga Maradona. Après Maradona Titina. Nga na beta mbunda na Wenge Titina akoti te Kakol akoti te Sega akoti te. La première c'est na beta mbunda na Wenge avant bango. Tona roi Jésus. Avant mokili ezalaka avant le monde soit j'ai fi. Mais na yezo ngasu sima ta mokili ko mabe mingi. Tala moi bako menacer nzambe mingi na Satan na zongi. Donc na beta mbunda toelaki attaque chana premier drummer grand na nga. Ozobule bayalaka te. Donc nazoya. Problème eza mabe ke nga oyo namonaka yo moko olobi awa amati na podium na plateau lobi ntango topesi docteur Piston akutani nanga mosaka me obi koyindisa internet bobinga me oh, napesi yo combien de fois rapport bolinga babunda kuna Roger Ngando awa mpo na barapport babi tokoma directeur na bango soit disant yebisaka wera makambo oyo koma bafinga masa na otala koma bafinga masa na tata tokoreagir eza mabe mpo nga to na reagisaka na Caligula ekoma mamba parquet nga naka bongo na maloba to na yaka omoni maison me balinga na buluta somona bakobeta nga bakenda nga parquet na parquet balinga biso na lar te bokobeta nga to ba même maître so bobeti nga bazwi lupango basankara oyo kimvula makele botyango bapine boke tyango pembeni na zamba po soki eza olinga nzani ata bapara na okanga ye ya na trikele ye nga mpe obligé mais tozwaka même sort nga azwi nga mwana ngembo taka kola nakola avani mona premier moto ya makasi ya Congo bingema bedingo baye nsima na bave big john donc oh bana izo mobutu aboma batete ya liboso ya congo bana vie ya kitambo bavie de willi bavie avropa bavie mwamba kasi bana kitambo donc naza na commune okomfukanga pamba te nalingaka mpe buzoba te mais soki natalaka président na nga alobaka te mpo toza balue eleki ebele mpo kuna na bokompani eza place baventure te soki bozoprofite kofinga bokomi kotouche ti bona ya kutu wana te bana mama piroge lobi de ata na piroge oyike bivre piroge ayalaka ibula ba collection kasi mutu abanda na wenge kasi mutu abanda na wenge oh na clip ya i ya ya Pentagone azalaka te batambola ba papa chez na ba intervention rapide pe tomona na ba clip mais oui zo ye akopia kombo Pi Roger ibula ba collection vrai comme kosa ba photocopie ba photocopie bon bref alobi lobi ya papa Yoshi pe twana na lata elamba bien te mtata ba vesta pe mafuta to seke biso to na karibu tala lobi so alela veste baentraîne neti so aljo ibenge alela veste mo entraîne batiaka so sina oye moko atiaka baveste to atonga anyokamaka na poche ngozo soko otiaka mpe finite ngozo kokanga na libele okutana mwasi moko afini yo boye finite ekoti na libele veste naye aminga na sini ya nini mais chemise ya mafuta ya doubli epeti na batika badoubli ya chemise na bamoi so pembe na moto oyanduka na bamoi ebele oyanduka chemise wana mutana olata yango kala bamisi ya tabule na olympe 74 obe peche wana faut père aleki na bango moko abeta na freezer faut na vérifier comment wana bachemise ya badoublire bachemise ya doublire oyaka nango mpe karibu hein atani ata bapesaka petit maison mere bopola te so batindi na wenze bokoya na madeso epola bapote mpe bapola pola bayebi nango olata te papa chéri mpo akosa biso na bayoji eza bayoji original te yoji ya mamoto ezolatama te mais eza ba y3 papi le prince abeti biso masolo wana bolataka y3 eza yoji ya mamoto année mobimba 2017 papi le prince alata yoshi ngai ezolo yoshi na pale Izo yaka na passeport po tobeta pe masolo mama ya passeport. Nyonso tobeta makambo eza minene ya kozala. Papi le prince aza ta na Yoshi na ndako ne. Yoshi na ndako na bango aza nango. Bon, c'est na sala comparaison ya Y-3 na Yoshi ya mamoto normal. Vas-y. Kena palais. Tozosala na ndako te. Nga nasalaka te na tel moko boye bamonaka lokola lix te. Nga nasala fulaka baba na nga. Na na bandundu. Nakoti na palais mpo nabwaki bilamba ebele mpo taka 8e mutu yo boa soki 15 nabwaki bilamba ebele mpo nasote bilamba naniataka bilamba nalukelo yoshi nazwaka gilet ya yoshi ya velours nalakisi omoni yoshi ya gilet. Moni Y-3 nsima na explique oyo différence entre Yoshi Yamamoto na Y-3 lelo na émission oyo basaper ebele bayebi yango te. Ngai moto ayebisanga yango papa chéri Papi le Prince ti akokufa, je dis bien ti akokufa, akolata Yoshi te mpo ye na petit Merveille Rambo bakoma na dege balatelaka kato, bakoma na dege bazwa mesa, bakozwa mpe mesa bateki. Nazoyelo Yoshi sikoyo. Voilà, tozozela yaka mpe na passeport wana olakisaki nga wana te oyo ya kalakala parce que makambo mpe ya passeport ezali awa ezali te. Voilà, très cher maintenant tout cela, ndeko na biso Blanchard Mosaka azoya kala mingi te pour que tosola masolo ya Yoshi na Y3, aussi ya passeport ya ba voyage oyo Sankara de Kuta aliaki alobaki mo ebele. Chani célèbre Trésor Bahati Balbi carton donc carbone 14 tozozela très bientôt là, tokosepela ensemble na bachani célèbre image. C'est parti. Voilà, donc toza déjà na ndeko na biso Blanchard Mosaka. Voilà, tobeta masolo par rapport ya Y3, tosaka différence mbala moko. Puis le papier pesa bi wana eza Y3. D'ailleurs ye moko Y3, Y3 balata awa wana yango te tolataka na wenge. Yoshi Yamamoto original oyo papa chéri alata, oyo bokotala na ba YouTube wana, eza bakupe. Omoni nete coupe oyo eza gilet, eya nango gilet. Omoni bandela gilet oyo abandi col, aye boye aza ne gilet, aye boye ya velours, mais okotala griffe na ye na kati, c'est admettons zwa, c'est Yoshi ya Mamoto. Ça c'est Yoshi oyo mpena Japon, yango oyo Yoshi Yamamoto, ocomprendre hein? Omoni grec atina grec s na ye. Sikoyo oyo Yoshi Yamamoto bakomi na se no hein? Mais aza Y moins a Y moins. Sikoyo pourquoi babengaka Y moins 3? Yaka na anglais, bokobenga mpe na anglais Y free. So mpe le prince badego ayebi te Y free. Biso papa chéri explique biso Y free. Donc Y moins 3 elobi nini? Maison Adidas akopere na Yoshi Yamamoto na basaper mpe bayebi na bango yango te. Azwi ntango asengaki licence, asenga soki licence libela te ke Yoshi azoteka su te mpo na ye. Non, asengi licence na Yoshi Yamamoto, ye mpe ateka Yoshi, mais sinon Adidas, mpo lelo baNike eza, mais koko nango aza Adidas, kese Adidas. Alors sikoyo Yoshi ayebisi ye, Adidas ayebisi Yoshi: nakoteka, mais faut na respecte mpe trois bar na ngai. Yango moni azwa Y lokola Yoshi, 3 bar na ye ya Adidas oyo batiaka na Adidas 1 2 3, mpo moto ayeba eloko oyo. So aza papa chéri ta Brice Pangi, so aza Brice Pangi ta Willi Lumi na frappe ako eloko na obetela oyo, mais baleader oyo baya bayebi te, à part papa chéri moto ayebisanga yango. Abi omonaka Y moins 3 eza 3 bar ya Adidas. Vous comprenez? Oyo nalobi awa na Yoshi normal oyo bakotia ye te, mpo Yoshi normal oyo etekamaka na Japon, etekama na Japon. Soki atindeli bino borespecte, omonaka na maison Yoshi Yamamoto, comprendre? Mais sikoyo Adidas lokola koti cop tosangana te, yo ti bapine, nga na ti moteur, yo ti épave, nga na ti voiture. Sikoyo eloko nini nalobaka Yoshi Y na yo? Eloko nini naloba 3 bar na ngai? Mona ti moins 3 bar na nga. Je ne sais pas si je me fais comprendre. On a compris. Donc, tout le monde a compris. Moins 3, elobi, Yoshi mélange na Adidas, a respecté 3 barres. Il y a Adidas, Yoshi peut respecter par griffe na Y. So, oza papa chéri te, oza Brice Pangi te, oza Willy Lumina te, oza Pierrot Bwana Koko, Pierrot Tambwe Koko Bwana te, okoyeba makambo na lobi te. Voilà, ça c'est bien. Sikoyo Papi le Prince ayebi différence oyo te, yamona kaka alataka Yoshi. Sikoyo Yoshi oyo ya Y moins 3, papa chéri na concert normal samedi okomone nango te, neti concert oyo bofilme, okomone jamais alati yango. Mpo na nini? Yoshi ya Y moins 3 eza Yoshi basala yango mpo na sport. Sport yango mpe papa chéri alataka yango dimanche. Ah, cour eh? Ese na maison mpe cour bakopeso, na maison mpe bapeso cour yoka na kato bilamba mafuta mafuta mpo zwa yango mesa liboso te, kota na Louvre te, mais kende na venu elandi yango ah na lac Moero, okoti oluki papi soki nani komene nani oyo asalaki anniversaire, oluki Gibokopolo. So osisi Gibokopolo, okutani na oyo nani, ah bade Adidiema te, moko ndeko ba petit Carlito, ah Bel Ngombo. Maison me bamasta na nga balataka bien, mais baexplication nango yango oyo. Siko ngai explication nabeteli oyo, même bagi bokopolo, même babeli Ngombo, bamasta na nga bakoexplike bato boye. Ngai nde nabeteli yo te. Ezomona te porte parole explique yango. Tala sanoka na yebi ebele boboya. Yango papa Cheikh alataka Y mo 3 dimanche. Po eza Yoshi ya sport. Pourquoi eza Yoshi ya sport? Po esangana na Adidas. Na ba concert normal omona bete loboka mama neti concert bokotya ya YouTube oyo abengisaki Ferre oyo Ferre abeyimi na héritier. Abeti Yoshi démon. Eza 27 000 $. Yoshi, mais oui, Yoshi atekaka na étalage complet te. Yoshi atekaka pantalon pa mosusu, veste pa mosusu, prix moko te. Akomi na 48e page ya Yoshi. Leader ni akomi nango. Leader ya Caligula amekaki Yoshi moko te, bakabelaki ye. Esila te, wapi yango? Mais te bango ata madoki toko Chine. Parfum Chine pompa mopepe eleka omoni otikali yo moko. Voilà, ça c'est bien. Alors, tout maintenant, moi, je voyage aux États-Unis, oyo, le moi problème belé. Nanya asengela Mosaka voyage pas qu'aux États-Unis parce que babita ebele bandaki kozwa obanda voyager te. Ndeko na biso sanga dekuta alobi ye nde moto asengela yo nzela pa papa chéri pour que bamema yo, parce que Roger Ngando akendaki mwa trop, ebanda osala mpe mwa mpasi. Abi ah wana ndeko na nga ti ya kitambo, il faut mpe papa chéri omema ndeko na biso nde bamema yo voyage. Mais aza lokuta, alukuta. Nabandi bulo nzela moko na ye. Ya banda liboso. Te, makosi natali na TVS 1, alobi abanda même liboso ya Roger Ngando. Est-ce que comprendre ya lukuta? Eza orchestre conçu na mensonge, eza orchestre conçu na mensonge. Mundele moko ayaka aseri baguerre, bazwi mundele ya te, tika bakende a te, tika bakende. Azwi mundele ya Maison Mère, baleka na mundele ya Aldar, bakosi ye producteur na poko tokelia na Roger, tokelia na Roger na Aldar, tokuti mundele ya biso, ye moto atekela biso shawarma, bakosi ye producteur. Eza orchestre conçu na mensonge. Premier porte-parole ya clan Wenge BCBG 4 x 4 tout terrestre, il s'appelle Roger Ngandu Bikila. Dislocation ye biso toye tokuti na Maison Mère Didier Dimenene, Roger ne Bamerando na Sankara, tokuti te toye nzambo. Donc na Maison Mère Didier Dimenene batanga même communauté na États-Unis, tendance wana ye bazwa King Tekila mpona souci na ye, parce qu'il parlait bon français comme Roger à la télé. Alors Didier Dimenene, Roger wa Merando, Sankara, koto oyo Roger Ngandu, Mosaka, Blaise Elema. Tobanda bongo télévision, mais moto abanda tokuta abanda biso avala biso avant kese kabona komona na ye Roger Ngandu. Sankara po Maison Mère bakosaka te. Moto aye na Sankara na Maison Mère, ye moto aye na Seleo, ye moto aye na Lacoste, komona tata mobici batangaka te. Ye aboya eloko wana biye. Ye koboya kutu te, akoboya kutu te, avanda kutu anda olala kuna te, ye lala pa Dolphe, pa Dolphe. Masolo ya voyage, est ce que c'est vrai asengela yo nzela? Parce que abitango ye avandaka na papa chéri, aliaka na papa chéri, ye ozalaka libanda, akotina message epai ya Roger Ngandu. Roger Ngandu ndaki apesi message pa papa chéri, papa chéri apesi message pa Roger Ngandu, Roger Ngandu ayopesi yo message. Babi ovandaka na ye ti nano olie na papa chéri ensemble te, nani mpo ovanda na ye? Si omona Satan alobi makambo mabe mpo na Nzambe, si ozela mbanda naloba makambo mabe mpo na yo, oyo toya erne. 14 heures déjà. Somonaki nalakisi l'air oyo, nalakisi air nasoka na bos ngai mosaka kaka Nzambe asungaka makasi. Ondia mpe badiscussion oyo ozala journal nalongolo papa chéri, papa chéri, papa chéri, papa chéri. Omona ngai na air nasoka na papa chéri oyo na JB Mpiana. Air ni? 2h54. Bolalaki déjà. Tala ntango eza. Kosolo eza. Tala kasi eza appel na biso. Tala air, otali air enga so na boss na nga, bato baye balali te. Komonana abi occasion ezaka na podium, soki aza na concert. Babengaka motu bakutana na nini? Kasi nalakisi yo telefone air nga so wana papa chéri, ba air nini? 2h54, bato mpe balala. Patron, il faut benga ye avo okota na kati. Nazo omoni toza boye, nayebi te soki Wera so natiaka aza Sankara, tiaka Wera so naza grand na confiance. Nga tiaka papa chéri bon te. Nga mona papa chéri neti baministre, neti ba PDG, neti baprésident de la République. Soki tobandi kani ya malaki général na ye ki prêtre aza nango wana, alongwe mpa na ye mama akekinga kati pa président na biso, akoti mbango basololi. Non, il faut un horaire. Aza papa, aza musicien ti na ndako te. Yango bosala confusion. Yango bamusicien basanga bakoma bamikala ya Wera mpo na bongo. Azali président na biso. Je respecte mon boss comme vie na ngai, nazozwa mpo na ye. Vie te nazosala bopo makelele na otya naspika bayoshi oye makelele na otya nataka banaki bandeti suka bamonta bageze air États-Unis na air ya Congo ye alors nakutana ndenge acangacanga avandi na badaida na ye kaka musique eza te nakesani. Oh mais non, faut nakutana na horaire. Yango moni bozobosana bozosala la part des choses te boulot na kipetia confiance ezoboma bino. Alors tu okobosana omoni babiso kende benga Brigitte yo tama eh, balola yango moni ba musicien ba oyebiseri moko ba chroniqueur mo bakendaki poto na maison mère. Eh, sere ba Laura Tendance ba Kevin Kaswa. Kevin Kaswa akendaka te ba Laura Tendance Toto Anderson Joe Star baki 3 Marius Munga te baka 3 baki 3 mais faut yoka moto ozoka pa bandeko ya Wera na palais misusu bakomosoka kolamba bafufu mosusu bakomoteka na seka mapata yangi na butiki na ye kasi mpo bobosani eloko boyeli mapata azala nani pana sere na nga quartier na pire ndeko nesaki tata mo mama moko wana motu na nga nabeti na babale pire nabeta meme na kipe ya pere na bango ya quartier bayi na orchestre moko kipe makala nabeta zobule pire nga nakoli na bango nayebi famille mobimba du début à la fin na bano nayebi bango tout nazoya na boulot ozoloba président faut pesa respect kokendaka président nga funa pa papa chef abenga nga soki akobenga nga te na rep nga nake tokutani na rep so to rep te eza na besoin ya problème nabengi boss na nga boss tala boye tala boye so na sentir eza heure tardif faut expliquer pe ba bavana patron heure tardif abengaka président te à partir ya 0 heure 2 heures faut sale texto soki atangi aza libre abengi yo oye bokutani bosololi c'est pour ça nasali 20 ans na président na nga matanga tu nazwaka alalaka tongosa makambo tu nazwaka akipaka ngai bien. Je fais 20 ans avec papa chéri nde nakopaka na papa chéri nakoyebisa bato te soki bato balukaka soki président azoyemba otemisi ma podium nde bamona neti wana babiwelise bato bawelaka image tozobala litoi te ekomi biro na ye ekomi biro na ye biro ne ntango azwaka micro ekomi biro ne nga mpe te nazoyeba awa ese papa chéri na balitoi na nga non po ekomi mpe biro na nga tosalaka part des choses nga considéré lokola ministre lokola PDG donc vie na nga nzambe asungi edépendaka na misu na pa na ye masa na nga yo sala na snel okendaka ndaka PDG snel pampam ozoyoka nde parce que bino bokonfonda pamba pamba ok oza eloko tokenda ndako ya PDG snel non faut yaka na temps utile yango je fais 20 avec papa chéri naka na problème moko te abengi nga mindensité esali tokutani naza na posa na ye nasali texto yaka na ye bon nakoya na belle vie na ye patron na ye mon fleuri mais ye aza pas ministre so nabengaki ye te omoni nakomi zoba nakomisaka na basentinelle nakokuta kuna te fo babenga ngai. Voilà, tobetana mpe masolo ya parcelle na baappartement. Olobi na ngai ye moto ayebisaki papa chéri mpo ngai nakende poto. Tozongi na nake États-Unis na 2017 bosamba na moto oyo nyonso to nasukisa bino. Voilà, puis toujours. Oyo visa nini? Visa France na zwa visa France hein? Mpo nake poto na 2017 hein? Oyo 2000 combien? 2013. Sikoyo nani ateni azwili nga ntango mpo nazwa visa France oyo mpo ye azwili nga asengeli nga mpo ya te mpo nake permission pa papa chéri nakende poto mpo nawumeli nakokende poto te mais ntango nazwaki visa mpo nakende poto so bacombattant mpo tosoki tokomedi na siège tozwi bis tozokende aéroport so ntango nazwaki visa mpo nakende poto oyo na 2013 nani asengelaki nga visa asengelaki nga pi Roger mpo balaka ebele papier le prince nalakisi yo visa France ntango azwelaki nga visa multi entrée ya Afrique du Sud namoni bakomi multi donc okende Afrique du Sud na ntongo ye na pongo nga zwa ya bongo nga zwa visa Afrique du Sud te oke oye te nazwa visa ya Afrique du Sud multi entrée mais nazoba na yo te tozwi visa biso nyonso nzela moko bapesi nyonso passeport na billet alali nango na ndako bon tokutana lobi na siège tokende aéroport tokende mikili tokutani na siège bis ezoya tomona batindi so batexto ke bacombattant batoure sere na guerre yangi makasi bantoure zénith oyo akosniata France ministère BCBG akozonga te sikoyo président somonike bana bato bakufa si wana moto yangi makasi eza neti ya lelo te bandeko na so bacomprena na bango masolo tokomaswana so bien mais orchestre mekei te après ça abina susu ngai naza différent na bato bozonga ba passeport na ndako pendant une semaine bobule ntango apesa biso passeport na billet une semaine soki yo ndenge nayebeli oyo vipan ndenge olinga no France te wana soki biso billet na visa une semaine na ndako sasa tokokuta te. Voilà, tobetela masolo. Kobeta masolo te, ezali yo moko. Voilà. Boye mo cameraman te. Te nga na nga na okei te. Na mapasi ya kotimula oyo pana ezomonana te. Otimoli opale mona te bete yo kano moto ya SNEL. Bapesi yo billet na passeport. Une semaine. Obike chroniqueur moko ya neti ya bino azwaka mpe billet boya kenda poto. Nakotanga émission esili. Chroniqueur na bino moko mpe tokende tokenda ye topesaka ye billet na passeport toluka ye ngo babenga biso tokende koanile visa aza ata akenda France. Tile yango moko poto par ailleurs amakendaka poto chroniqueur moko ya Congo awa. Amakenda poto mokolo nde bapesaka biso biso tubu. Papa chéri azwi nanga vision nabanga binadama azwi nanga vision na 10 minutes soki 15 minutes na Etex Africa ya États-Unis azwi nanga na 20 minutes maintenant bana pesi so nyonso billet na passeport ozongi nango ndako une semaine abengi biso tokende le visa to tokei koanile visa chroniqueur na bino moko bino bokoza bwaka bana malamu tokuta ye te akenda poto ti lelo mais na Congo ndenge tozo mokili ezopela oya billet passeport na visa France okovanda tala mai ozomela mosusu ezokita mosusu ezobima bo sikoyo bapesa passeport kwe cameraman et puis ya France obungi tokomi parisien bungalo nayebi soki tobetana masolo ya yango yangi puina saka basalaka 5 ans mpo bazwa mikanda baya koganga kaka bato tobetana masolo ya appartement ya JB Mpiana na ya Werrason. Il paraît que papa chéri. Il paraît ezalaka clair nani ayebisi yo. Bon. Bana nyonso batata nango bapesa bango bakombo so bapesa mwana mo tata tata apesa mwana mo kombo te donc saka aza boro ezanga kombo esala succès te ndenge esala succès te wana il faut mutu to ala kombo na ye faut tangela yanga kombo wana abeti masolo obenga faut eza kombo neti babenga Blanchard Mosaka faut ba Papicho Sankara. Papicho Sankara kemba Papicho likolo kemba Sankara alobi nini abeti masolo ke baza na palais villa na bango na kati ya Chicago ya papa chéri mene ezalaka wapi parce que wera na poto akota na ba 4 ou 5 parcelles ndenge Sankara abeti masolo bino eza wapi et puis eza na ville nini pour que toyeba soki voyage ya ya ndeko na biso ya ndeko na biso Blanchard Mosaka so ake poto avandaka pa papa chéri avandaka place boye. Nazoya na kinaka pa papa chéri te. So moto atina te na mboka na mboka ne tozofandaka pa président na bino ate exaucant. Wana okomi Daida. Wana okomi Soraya. Wana wana okomi petit na biso Gladys. Bozoka na soni te. Mikolo ya ndenge wana tata na bana misatu boza ba tata na bana balongoli bino na pays na bino bamemi na pays mosusu bokela na ndako ya président na bino. Ya sensi te. Bokoli te soki to banini. Tokenda na butu sikoyo okotisa mama. Foleka mapata na mwasi no. Na butu wana sikoyo kasi nazopesa te baza bajeune ba bajeune jamais kovanda na peya bato un mois sans mama nde tobeli makambo soki ovanda na peya bato un mois na ndako ya président na mingo okosa mwasi tolinga obayo ya tolo pamba bakomi conseil tolo pamba na chambre songo bima salon lata elamba mpo ezokisa kobima bo sikoyo président wera abimi boye président wera te wera bango babenga papa chéri JB wera abimi boye mais bango babenga bango to bamankaki ya nabenga mi bachroniqueur ya maison mère parce que to bango babenga JB JB bozoloba eloko te Babenga bakoma ebele, bozoloba eloko te, soki nabengi wera wera, mbala moko nga na manque. Bongo ata babenga basalaki nini? Bapesaki basalaki nini? Babengaki JB JB. À la guerre comme à la guerre, nde balobi, babi respect ya réciproque. Comme impolitesse pe faut ya réciproque. Babi na Bible elobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Nga na bakisi la Bible, celui qui trouve une mauvaise femme trouve aussi le malheur, non? Respect réciproque, impolitesse pe réciproque. Babengi JB JB nga pe nabengi wera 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 lisusu. Biso papa chéri alongoli biso awa tokomi na San na California tuna bato to bakendaka États-Unis ville le plus cher oyo moto akovanda te Californie mpasi tovandaki pa ba Céline Dion bandako ya Céline Dion magasin na ndako na Las Vegas pai ba Michael Jackson batonga ba palais pa ba Serena Williams bavandaka abeta mosusu tennis kutu ekotelaka na chambre pa tovandaka mais avandaka quartier moko asalaka entraînement donc Po tovandaka. Mais natia ba natia ba masta bayebi na internet bakobanga te, bayebi baluka kaka. To na kolukela na tindelo. Natia soki oui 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 hotel tina Hilton nga lala na Hilton na Washington. Na lala na Hilton. Moto amemanga atianga na Hilton, to papa chéri baye. Babengisi ngai na mokolo moto asomba nzembo na ngai Jérôme Brown Kazadi. Motema patisa Kazadi. Pa nasala émission na ngai nasalaka émission na na, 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 na maison blanche pas Trump. Nasala émission ya ndako ya Trump yango. Ngaka moko. Mais ba vie nanga basunga nzika te akufi asali yango te. Chroniqueur mona Congo asali moto asali yango ye. Ndaka ya Trump yango nga asali émission. Kaka na asali yango. Oui. Avec comme la bino nani? Comme nani? Les émissions ya États-Unis wana. Jo wana. Gary Gary Wele. Nasali émission wana ndaka ya Trump yango ngai yawa. Ozomona na kati ya enclos ya ndako ya Trump moto asala émission ngai na Washington DC ngai nasala émission nazolala na Hilton na tiango na internet soki tite meme mikolo nakobwaka yango susu nasisi te olobi bango bato basomba ndako na Chicago mais so nzembo ndako ebetaka nzembo te lokola bolingi nasepelisa bino papa chéri na ndako na Miami na devoile yango ta tokomaki lelo lobi toke Miami bango baka na Chicago te bango bazala basomba ndako na Champagne Champagne eza lokola kitambo, champagne eza lokola kaluka ya kitambo. Je te dis nga nauta États-Unis. Chamusaka boni kokitisa bato wana. Est-ce que niveau ya Werrason na ko soma lipango na ba place oyo ba wana. Parce que bana na ba San Francisco. Ba San Francisco na ba Miami, ba palais za ba 10 fois que champagne. Tout le monde aux États-Unis betelo. Mais oui, palais evachi manga, eza 1 million. Mais na champagne bandako eza ba 200 000. Mais champagne eza nini? Kaluka pe na kitambo. Boye te tozwa kati te epai moko. Mais eza eza kilo mona ba kote na biso. Te kitambo. Na bi ayaya. Pa ba sankara e kafufu te. Eza kitambo te. Pecho bi osala combien de jours okenda na kote kuna te? Quartier le quartier Kafufu eza quartier le plus reculé ya Kitambo. Bato baza témoin bayebi. Donc kuna soki nazombi nazwa mapango longo mayebo na ozwa pa sankara pa bayalaka ata spécialiste ya velo soki okoti oke libela jipe nde na kitisaka koti yango te bana kafufu kimvula ano na nsete eza wana te. Ozoka petit na ozolo. Ba ba commissionnaire bango yo. Mukolo esi bango 100 mètres faut babuka bandako wana. Nayebi te soki akumisa su nini. Ya pe lupango famille. Donc bango baka na Champagne. Champagne ezali quartier donc ya mwa musika par rapport ya Chicago. Mais eza eloko eza États-Unis ezaka kitoko. Mais eza Chicago te. Et puis États-Unis lupango basombaka wana ete basomba na Kinshasa te. Abeteli yo te. Na États-Unis soki esomba lupango basomba pa pasteur Bompaye, maman Bompaye, maman Bompaye oui. Maman atekela bango lupango wana, asala faut basomba lupango. Aza mwasi ya pasteur Bompaye j'espère. Maman Bompaye, Bompaye, Bompaye. Ebi na maman. Maman Bompaye kuta alobaka. Maman Bompaye wana, maman Bompaye alobaka te. Bien tate asala faut basomba lupango wana. Taba molayebi. Esi molayebi vie privée na bango koleka na bango moko. Nga nake na Indiana. Petite sœur ya Sankara de Soki babengani ye akende lalaka na Indiana. Na kimoni ti pa lalaka. Ngoma petite sœur na ye. Yo bokenda ye kuna. Naleki na kesali nga lalaka Iton. Bokenda ye kolala pe. Nayebi te bango. Balakisi nga tala yalaka awa. Tala naloki nayoki na mboka Bali. Na Jefferson City nauti mboka ya pasteur oyo ba pasteur Baruti basambelaka na William Branham. Namoni cimetière ne nauti pa bakunde na Jefferson City nakende Kentucky mboka Ali Mohamed Ali. Wana saka zo nyoka pa mboka ba vieux Big John Bandalungwa. Nazokende ba mboka ba Mohamed Ali. Pongo tu bango de ba boxer. Alors balakisi nga ta masa no pa fazaka soka ye alalaka aka oh oh pana no pa ndeko na mwasi ngai bon. So ndenge ayaka na mwasi. Alaki pa ndeko na mwasi na butu ba makambo wana makelele bayokanaka te. Alors eza péché, ya pe bien te. Donc vraiment tokokani te. Papa Chéri aza na lupango na aza mapango ebele tokeka na Kinshasa. Alors pe Kinshasa. Werrason asombela mama ne lupango na Bandalungwa 40 000 dollars. Basisa mbongo te batika na bapesaka 38 000. Bakosisa mokolo osila osila nango. Papa Chéri asombela ah, Papa Chéri mi po benge JB komi na policier sa kote kuna. Président Eza nango grave te. Problème te mais nga ko benge pe président te na ko benge JB mpe na problème. Ah, nga na benge Wera. Mais président nga bina siko Papa Chéri asombela lupango mama ne lupango na soin frère. Omona soin frère kita escalier wana. Kota Lina lavage Lina wana. 450 000 dollars. Asoma pa Cardozo Mwamba azali akufa te 450 000 dollars. Ta 450 000 dollars 40 000. Omoni ba zéro bakisa. Bavivaka ndenge moko te tala bango nde balataka nde bayalaka. Loko bolingi tokende loko eza 450 000 comprendre 40 000. Yango bozo comparer yango bozo comparer conseil na biso ya 100 dollars na ya Caligula ya 50 dollars bomoni 50 dollars ekokai na 40 dollars na 100 dollars 50 dollars oleka 55 oleka 60 oleka 70 oleka 75 oleka 80 tokoma na 100 ya mosika nzete elobi 100 dollars 50 dollars elobi nzete katikati soki ati nzete katikati okutana na batape te betape ekozala susu te bambuma ekoyala susu te ekomi katikati soki tikuti makolo 20 dollars bawera bazobeta wana to chiki moko te tobetaka conseil puis moko te wera sonso nga beta na Gombe il faut photo akulela batie na pano bango na bakaligula yango bakobetela biso na Gombe tobetaka sans pano publicité kaka une semaine deux jours tobeti na biso. Mais lelo eloko moko mpe ezoderange bato mwa moke par rapport ya makambo oyo ya kolala na bahotel ya minene. Sankara Dekuta abeta masolo na Kinshasa awa déjà alala na ba grand hôtel une année mobimba yo tika olala te bongo olala na ba Hilton. Omoni moto alatisanga na Hilton fanatique ya papa chéri moto asombi nzembo nanga esui aime na biso Jerome Brown Kazadi awa na Washington. De Kunta to se focaliser mingi na koma papi chango aza eloko te nga kata nyoko na mutu ye na okipe te nga ta président na bango. De nga l'inter wana awa bano soki ozwa chance ya kolala inter est ce que musicien à part ba leader ya wenge musicien be inter koleka nga za à part ba leader ya wenge na monde ya musique oyo musicien be inter koleka nga za basali une année bazali nalongoli ba leader na so wenga kala mpo na kilo mais musicien ya bi intercontinental koleka nga grand hôtel te intercontinental ntanso ocomprendre nga nauti obeta bale na Izi Tambo président Fal Bob Mundabi oyo Sankara azwa chance soki akolala kuna nayebi te mpo na Bob Mundabi parce que président Fal Bob Mundabi aye na Izi Tambo asombi nga nakende beta inter nga tomata inter stade nga. Ngai 9 10 na nga Sami Mokili. Sami Mokili na Yala Blaise Elemba tata mo mama 10 na nga inter. Tomatisi inter stade. Wana kutu joueur ayaki inter babengana ye bazwaka te mais ake na Imana briller. Mbala biscotte. Ayaka te. Tala obeta inter mbala biscotte aye test. Bazwaka ye te. Te ke okesa vina ake equipe ya vina nga ya Lukunga. Nga abeta na inter 9 inter. Tomatisi inter stade. Ponga za ba succès ebele musique bale. Na lokola Jesus abanda asala menuiserie mais ayeba na koteya. Jesus azalaki menuisier, taka kiti Jesus asali ata ezangi sete moko kweya eza te, ata mbeto eza na kinseko moko olala oyoka mokusa wana ete po mbeto moto asala yango Jesus. Na banda na bale mais nasukisi na okende carrière na na musique. Intercontinental fally babu mutu abetaka ngaso miso atuni biso boye. Ba joueurs na nga nyonso nani alingi asalaka awa? Oh sala te fo amelaka tia waliaka ofele pendant 5 ans na kolala. Service ya kolala ye sanction otuni papi ayebi kombo nango. Service ya kolala na grand hotel babenga service H. Service H, soki service H donc service ya ba chambre. Donc nga nayebi ebele na Grand Hotel service H eza service ya ba chambre. Nga sali cours ya banquier na Grand Hotel tango naki joueur. Pa prof Mbuku. Ye ayebi makambo na beto. Nayebi inter mobimba. Et puis betu bayaka inter bosukaka na restauration. Po inter eza restaurant. Batu tout bayaka inter bosukaka na restauration. Service economa. Oh, eh, nazo ya service economa elesaka inter boyebi yango te. Moto okota inter. Omona ba ekita na se wana. Enclos moko ekita na se bakotaka. Kokota na ba porte normale te. Inter telema bo. Tala bina moko ekita. Cave quoi. Cave wana. Yango service elesaka inter service economa. Biso sali wana. Sali une année pe na kati wana. Ya sali nga si nga sali 5. Na sali 5 ans na Grand Hotel ba pesa biso droit ya mbeto ofele kolia ofele. Na melaka ti kuna na lataka kuna na lelaka kuna na service na na service economa. Na sisi mutu akabulaka biloko na trium. Prof entraîneur na nga nzinga akufa. Donc na ko leso na inter yo moloko na so mozo banga nga pe. Nzoka entraîneur na nga. Ozo mona. Moto akosala service ya piscine vie nanga mao entraîneur adjoint omona nga nakoti na bimi na bikini nakoti na bikini nakoti na bimi na slip nakoti na slip nakoti na kupa moke ozobanga nga nzoka entraîneur adjoint na biso moto ayebi inter na bato tout ndongo omonaka koleka nga aza te nasala 5 ans na inter nayebi na porte mundabi akitelaka mundabi porte akotaka porte akitelaka bato ebele bayebi yango te. Est-ce que bato bayebi ke bato bayebi ke Mundabi azalaki na appartement 100 appartement 100 ya Mundabi yango na opesa mingi beau frère na ye Dezimbwesi soki otuni Dezimbwesi beau frère na leka mwasi ne yango na appartement 100 boyesi bato bayebi makambo appartement 100 bapesa yango kaka moto ayaki directeur Masoud oyaki mundele avant Mundabi après nga bani na Mundabi banda aza directeur ya personnel na mama French eh mama French secrétaire na ye wana Oyo mwasi oyo arevelanga ke Nzambe ayebisi ye un jour na ya pasteur secrétaire na ye abanda ne banda na service ya personnel ti aye na ye ti akufi vie mundabi nanga ne boye nga pona apesa eloko mabe ti vie mundabi akufi nanga na salaire na inter bato anapesa salaire na inter toyaki mibale nga na petit kojak nga na petit kojak alors futa wana futa fin du mois nga na petit kojak ya maison mère baki baki mwa parenté na mundabi anazwa mbongo na inter nga na salaire na inter kanto te Musicien ebi grand hotel kolekanga hier oyeba grand hotel kolekanga. Tobeta lelo émission lelo to. Capitaine na biso Ringo yoka capitaine na biso Ringo capitaine na biso Inter Ringo ye nde aki service aki chef ya service ya H donc chef ya service ya ba chambre capitaine na nga Ringo ti lelo aza wana. Lelo émission lelo tobaki eza entraîneur adjoint yoka yoka nga totumboli mo mosaka donc entraîneur adjoint nani nano tangelo ti entraîneur adjoint ya le pas féminine ya basi. Mira mwana Delvaux witi na ngai kasi na nzambe ayebisaki avec discussion ezala na mokili so nakoli yango sai fo akutanga na bato yango avant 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 avant. Voilà émission lelo tobaki songi songi moko na natanga école moko na oyo obengaka deal en cry soki nabi kende soki okoma na mboka oyeba te kokota adil en cry nga soki natanga école moko mwana patron kombo na ye Mankulu Wunda nde tobetaka musique oyo toyaka na 4 bana patron bana ba patron baka 4 papa chéri mwana ministre tata mwasi ministre oyo papa chéri ti papa papa chéri ti lelo eza nklo mona GLM po kota carte électeur po bima carte électeur nde bokoluka na kobatama kuna mokota eza te po anklo mona président de la république lupangu na bango ti lelo po papa mama tata mwasi na ye aki ministre ya mwasi awa bango na Sophie Kanza papa chéri mwana patron na Gombe l'unique patron misère na Gombe papa chéri deuxième mwana patron depuis Picho Savane ngai tanga na ye classe tozwi nde diplôme na maths physique comme ne Picho Dinkala oyo bobengaka de Picho Savane mwana patron père na ye 50 50 de Picho père na ye wara po de Picho aka 50 50 papa mwana papa Savane tobeti mpe na stade de Picho yana beta na Afrique équipe tata na bango beta na Easy Kitambo ngai na tia vite abi de Picho mwana patron troisième mwana patron Ferre kaka chair de poule bolobaka awa Ah bon? Mais père na bango sous directeur na Chanique mokonzi ya papa na nga Dominique papa na nga valongwa Chanique akende te pe mokonzi chef ne direct aza na Ferre comme ne papa Bicross Bogar ayembaka na mesa na te na père na nga koleka Ferre papa Bicross akendaka ba poto pamba pamba papa na Ferre. Po Ferre mwana kitambo, bana lupango na Matadi, bana lupango na Ituri, atangi na Bondeko. Mwana patron mpe naki na lia mikili banda kala. Bato bayebi te. Quatrième mwana patron baza Papa Chéri, Robert Korota, de Picho, Ferre. Ba 4. Oyo to batikali ba père to débrouiller na cité. To débrouiller na cité na cité, mais bana ba patron na musique. Bango 4 wana Papa Chéri, de Picho, Mankulu Robert et Kokota Dylan Cry. Mwana ya sous directeur Itex Africa, Gombe na Gombe ta, omoni lupango ya coin ya bango. Omoni lupango sous ya mibalo ya jaune ya ba Robert. Oyo apesa père aleki, apesa papa papa nango apesa oyo père aleki. Oyo apesa père aleki. Pala bango sous na Chide Foya. Bavanda na Itex Africa, petit ayebi. Eh, pe bakangama na ba petit oyo. Bakangama na ba petit oyo, ba Mankulu Robert, ba Robert Ekokota. Bakangama na ba petit mwana Mayalo. Baki na 3 to kote ba pale to. Zonga makambo ya Paxel na kati ya ville ya Kinshasa. Papa chéri. Papa Lutumba so oyeba ata ya na Luambo. Voilà toyebi yango. Tobeta sikoyo mena masolo ya suka pour que tokaba na yo makambo ya parcelle na kati ya Kinshasa ba ville na kati ya Kinshasa. Na Kinshasa bato bayebi ke papa chéri azalaka na parcelle moko na Mont Fleury pembeni na Koffi Olomide voisin voisin. Et JB Mpiana na ville ya Kinshasa oyo babi aza so na parcelle moko te à part Brikine oyo akenda kovanda. Oyo bapesa ye ya ofele na compte ya Bralima et aussi ndeko na biso Werrason babi na ville ana ba parcelle ba immeuble ezotongama ba palais ebele oyo ya somba ebele mukulu kaka moko c'est vrai. Tozo comprendre te bokomi ba expert ya mobilier bokomi ba commissionnaire to boza ba musicien. Tozozwa information oyo ngai nabeteli yo oyo ngai nabeteli yo oyo ngai nabeteli yo eza makambo Sankara yaki oyo makambo Sankara abetaki yango ngai na susi motel pona mama kele mbula na yebi suite te ba mbula ebeti makasi ayo tala faya kotala poko tala bango bapesa ko siffler soki émission ya songi songi te na ba kota ba Sankara bavanda na mama kele na kafufu bapesa tous les ndako siffler kwe ati kosala pete kwe yoka pete mabe kwe au moins faya kotalaka poko tala bapesa ko siffler. Eh, soko oyoki prix kokanisa te Messi Mtachibi soko kanisi bongo okei mbula ya kotela bango tous les lupango ya na siffler soko somi bakabeli siffler baloko ba libitre kote kuna soko siffler siffler oyoki ba mira sima ekwei oleya boye poko kabula kutu mira okoki te bongo ya sima kotia atonga te tala bapa ba Sankara baza ose mission lokwaka neti ngai na ye bondeni baza deux parcelles moko ba château moko bango mais sikoyo ta basombi bango basombi toyokana to clôturer mur famille yango balobi non biso tona mwana akendaka poto asala pa wera banda bazele 7e année yango akokabula mur te or bato mibale deux parcelles ekoya portail moko te po to batuni ngai oh esi bomona bato mibale ba mutu moko ata babebesi ya mwango fo akabula 17 poto azokokabula te Sankara kiki pecho nazolala pa maze nzongo ti maze asala suki na lusambo na bandala na chibango mwasi ya caps mutu nanga nakima pa caps po mokolo nayaka pa caps akimisa banova na face ya Patrick Muyaya na bandalungwa na studio mwa nsima to batie na studio na nsima na nzela moke carrière noto asali aka na nsima wana mokolo amonaki ngai nayaki pa caps mokolo akima première fois afutela na vie yango oyo kofutela yango mpe ya nini vie nanga wili otoka mwana kitambo apesi yo jeep oteki osombi jeep ya pembe oyo etikali na nsima oke opesa garantie est ce que bongo okumisa yango biso ba jeep bakala biso topeyaka na motoki natoki nalobi mpena nazwi mbongo na na pays nde nasombi so moto amalanga naswana na kolo nango wili etoka to ye edenga nga nazosomba nga papa sheri apesaka kaka lupemba napeyaka so natuni oyo jipe moto asoteki soki teki jipe atuwile donc ozwi chemise yango te osima mabe na oyeba ngo kaka taka pololo chemise wana kitoko boye soko petit na te osima mabe oyeba te ogangele polo te osima mabe oki akuta na wile toka na nzela wile toka paka ogangele dijipe na biseko yango bapesi yo jipe tomoni na tv ozwi jipe oteki osombi jipe mosusu ya pembe sima okezwa garantie première fois na vie okefutela na yo na wili otoka na ofélicité nani si omona tata azolinga mwana mwana moto azolinga tata vraimen félicité moto apesaki yo nga nazosomba pour terminer mosaka eloko ekomosala mwa mpasi eloko ekomosalayaka sankara eloko ekomosala mpasi tokomokoma pena na suka message ya suka oyo esali mpasi na bandeko ya maison mais kofinga défaut ya motu ya leader monene lokola Werrason alobi olobi lokola bafingaka ya bino libumu yo ofingi makolo pourquoi kofinga ntina niveau wana koluka ntango bafingi libumu ya président na biso bino bato kotambola na anke correcteur ya kocorrige bolobaki nini otala yo toyelinga makambo soki wis na kosala tokosala émission ya makambo ya miziki tonjo namoni émission ya spécial sankara donc makambo change pas toutes les questions poto oswana moto ayebi oloba parolier nakobeta biloko nde poto mpo nayebi nalisa ye salala mpe ayebi ntango moto apesaka bapimpi mbote belase mbote soki mpa na biso ata mitendimbi akenda te napesaki belasa mbote wera napesaki belasa ya wera mbote basani soki opesi basani koma cuisinier mpo moto ya cuisinier akopesaka nini okomi apesa belase koma cordonnier spike miziki Ta lelo ndule na so ya makasi bakomi ba maçon bakomi tonga stade na bandundu kuna pe ba stade yango ya mota so ba bambu kaka. Babambu na babambu sani batonga bayemba wana ya coopération ya pangi plus pangi toyebi yango. Wera na mbongo atonga stade te, atonga komele stade. Eza coopération ya pangi plus pangi. Terrasse TP ekangama na pa leader na bango yalaka combien atongi yango take etonga na Bandundu. La charité bien ordonnée commence où? Par soi-même. Akangama na terrasse TP atonga ata ata clôture ndenge nake ebanda kuna ya coopération ya ping. Oh, yo moko bandi ake mosaka moto fingi te, babandaki kofinga nanu président na bino. Moi, je fais que reclasser et puis rétorquer. Jésus Pingo aza na place. Jésus pas simbaka film église to bani. Jésus akisalaki fo akomaki Satan? Non, parce que batouche mpe batouchaka te. Maison mère, cette personne bafinga vie privée ya président na nga. Ta bafingaka mère, mama, bana biso, oyokaka te, botalaka te, bomona yango normal. Napesa barapport pa directeur na bango, Dr Pichu Mozungu, apesaka, alobaka neti eloko te. Seke bamona yango sentiment, balongo bakomofinga vie privée président na biso, bakomofinga aza monene. Mais effectivement aliaka biloko ya bien, aolia bapata, aolia babiftek. Biso ozolia mikunguna miradi na mosusu nini, biloko ya banduni mosusu yaka nini wana baboxer misili ekoyeso monene sante nyonso okei na moi, bamama nde batekaka yango. Faute ya nani? Soki natuni bino, bozofinga ye président so aza libumu nene, na ndimi so osali physique na libumu nene esila nango. Bon, makolo kotengama, osala physique nini? Po président mpe namona makolo etengama nango. Siko physique nini akosala mpo makolo etengama? Kabo biso tofingaka fingaka te, tokende mpenza tofingaka fingaka. Bangano parquet te, prison. Ntango bango bafingi, babangaki parquet. Ntango bango bafingi, bakangaki parquet na fongola, bakangaki prison na fongola, bafingaki parquet elaki prison elaki maison mère na BCBG. Toa ndenge moko, toa même fanatique. Ndenge bakolingelanga buni, nde bakolingela Sankara. So bomena senga to bosiso omena senga, bozwi bapine, bozwi na lupango basanga, boti botindiki otina na zamba, botiki yango nofani, bakomi kuna. So bazaka na venu, so bakuti nga na venu na butu, naza na ndenge nyonso ya kozongisa réponse na ye. Nakozongisa yango. Bato ya même fanatique, boza na eloko kobangisa biso te. Loko bokomofinga physique ya président na nga, bokomofinga ndenge bokomofinga na mama na biso. Nga nakoli na mapata te na commune, nayebi mapata ava bato, kasi mpona basali nayebi mpe vie privée neti aza Jésus te, aza mpe na mwa bagafi nakola nango te, nayebi nakotanga te mpo eza yango musique ezozela biso te. Nazobetela yo, mais ntango natangeli deya moko, yo moko bangi, yo bangi deya moko te. Ngai bima pata, ngai bima pata ava Wera, oyebe boye ke Sylvie ava Wera tengai mwa kitambo boye te. Kasi bongo abengaka nga beau-frère, point. Soki oye na quartier, fo bato oyo bala na quartier, fo bangaka bato okutani na quartier. Ntango mosusu moko ayaki mobala ya mwasi no ava yo, ntango mosusu moko ayebaki aventure ya mwasi no ava yo, fo banga ba beau-frère. Nga aza beau-frère ne mare pa ntango so aza mpe na bagafe na ebele na koyeba mpe. Mais ese yango bato bazozela biso koma bino omonaka gafe ya mama bana na biso. Ese mama bana na biso abetaka nzembo, bobenge papa sa chéri azanga mwasi boye boye boye. Ese ya papa chéri abetaka mwasi na abetaka nzembo, bokonte na nzembo. Ntango bozokende bongo, biso ya bino toyebi te. Bokopesa biso mpe raison, bobengani na babindomi mpo bolobaka yango te. Bopesa biso mpe raison wana te. Mamule Bogar asali bino ndenge aboti na mwasi na bino, toyebi mpe te, tokoloba pango te. Otuninga sikoyo. Toyeba te, toyeba. Mwasi ya leader na bango abongo eyebani te. Bolingi tolokendaka baprivat. Cappuccino to le bogawa te. Mpo na JDT oyo bakanisaki kitoko ndenge ekoka na JDT, mpo kuna okesa baphotocopie te. So Ferre bake balongola Ferre, bakeluka Kojek ayemba longola Ferre, bakolongola Mabiala, bakeluka J3 ayemba longola, bakolongola Flamme, bakeluka Mbangu, soki mwai ndombe, bakolongola Bill, bakeluka Kenekene. Okesa baphotocopie ti pene bakomi na ndenge bakosoma appareil ya photocopieuse, batina na zamba mpo balingi photocopie. Donc wana move te, move wana esuka na héritier. Mokolo héritier alongwa, move wana ekufi nango. Bazwi mpe suvu héritier, bazwi su petit mwana balongo eboyalo te. Mais bino na kama bwaka na ba originaux, bolingaka bango te mpo bozwa photocopie. Un jour bonoyiba belili parce que bolingi photocopie trop. Biso tolongolaki bese te, JDN biso tolongoli te Rio. On ne change pas l'équipe qui gagne, on ne change pas l'équipe qui gagne. Mais oyoki bino mpo bozala esprit ya jalousie makasi, hein. Koffi Olomide ayosala clip epai wapi bino borepetaka na Palme Beach directement. Papa chéri akimi, bokima nini? Bokasi baloni biloko ya mabe. Yoka nsi ndoki, yoka soki ndoki atikeli yo kiti na taxi, kosepela ata kotikeli yo libabe. Yango eza pale na bino. Bino bozalaka wana, moto aye ndeka apassant, bino soki bobangi nini? Nalobi no taka ndoki na taxi, ndoki na taxi atikeli yo kiti, yo kosepela te. Biso lobaka na proverbe nini? Ndoki ataki abeli nguba, kosepela te mpona mpo kosenga makila. Baye oye nini? Kasi oliaki lipana na moi, nasomba ta lipana biso abi te, ngazwaka makila. Mais biso nde toza moto asinya papier ya zamba, papa chéri. Ese tokolongwa, tokoki répéter na la zamba, tokosala yango te mpo si totika yango ol ti lelo. So babuki brique, bakokanga papa chéri mpo moto asinyaka papier wana pa beni ya mama comme tanda olosanga beni ya mama te. Mais ezalaki mpe na kombo wana te, bachange kombo. Kombo na oyo. Mobe liboso nabosani soki mémoire soki ezongi bien na rappeler yango. Ndenge oza okochange loposo, okomi mondele, okati mandefu, ochange suki, ochange bilamba, voix oyo okochange yango te. Tokoyeba soki olobi olobika Yves Ipan. Tomonaka yango te avenue elongwe eh, Bujala ekomi avenue Menea. Soki na lisolo bato bandobosana yango avenue Menea, bandobosana bandundu. Yalaka te. Voilà, mais là pesa biso programme, pesa programme. Na stade 20 mai stade tata Raphaël te. Na boyoka te. Na rappelé yo. Te, ce n'est que des rappels et voilà. Nayebisi yo tosala tokilongo na biso tolongo wana tokoma beta so na baoba. Pourquoi asalaki yango? Pourquoi alandaki biso? Ayebiki mpasi oyo moto nanga moto abetaka, moto abetaka tosololaka na ye te. Olanda so point. Bongo ya pona nete choix clip peut-être réalisateur. Soki ba clip yango wapi yango 40 bilamba 27 mouchoir de poche 74 lunettes succès ezati na lokango koma koyiba album na biso titre na papa Charles ba si vous savez vous allez subir la niatakance yo yiba titre biso tosalela le plan na lokango obimasa moto naki na classe tricheur moko makasi na chik na biso Mosusu abosani akomaki kombo te, atriche mpe na kombo ya camarade na biso. Donc atriche ba questionnaire mais soki bakomisi Bobo Kalonji. Ba fait mibale. Bobo Kalonji de. Oh mais yanga yanga na moni te. Oh mais critique na mais critique no mais kombo. Donc ko tricher leki, o tricher tina titre papa chéri. Wapi succès. Voilà. Pesa programme ya mouvement et puis balle de match tokozwa yango quand pour que eh, bamoure ya bonne musique surtout ya papa chéri wenge musique ya BCBG basepela déjà c'est pour quand tokozwa disque eh, bango tosepela déjà na Rotana salle balouaka 45 000 $. Boke bato ebele balekaka yango, toyebi todevege salle wana, todevege yango, toye susu nde todevege Afrique du Sud, tobetaka te vierge, todevege yango boya bilan positif, tobeti concert ya 100 $. Sans album tobetaka partout, album azali koyaka te, so boke bokovimba kaka. Mais kotala bakonzi, tous les bakonzi so basisi bana biso bayaka, basi baza na Zaiko te, baka pa na biso baconcert oyo. Songo omona concert ya dollar BCBG Zaiko, baconcert ebele tikeli franc congolais. Mbote et puis numéro de téléphone. Donc toza bien, bafanatique ya papa chéri, tosala mosala oyo bango bazosala mpona kofinga papa chéri, biso tozozongisa kaka. Banobosana bango ya bango ekóma ya biso, boyoka kaka kala te. Mosaka komo touche bapoint faible ya nini nini, babosana yango ya bango balobaki. So nakozwa suspension na ondimi mpona papa chéri, nakozwa na bongo nga soda mouvement, guerrier Serge Ramos ya mouvement. Numéro et puis mbote. Numéro na ngai change te, 00 243 998 12 37 12. Mikolo napesa kombo te mpo napesaka mbote te mpo na kanda makasi, mais mikolo esanga plaisir so nazwi bapatron BCBG na maison mère naota qu'il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Ezala kozo comparer jour na nuit, tozo comparer nie na gâteau, ni bakolela lipa ni bakomela ti wapina mpa na biso ada bombole bavie costaud mari trois fois eli na FECOFA, vice président CAF, vice président ya CAF, conseiller na FIFA. Oyoka mpa na biso toza na projet député projecté Patrick Bolonia, ata courrier ke na parlement bote ne na pembe ne bokotanga badossier. Omona toye na Willy Lumi na frappe encore, asomba somba, tonga tonga, toza na batete nde maboko banque 22 parcelles avec 6 immeubles de jeunes bourgeois. Cardozo Mwamba diamantifère oyo badefisaki mbongo te. Soki oyoka bapatron maison mère, PDG MVB atekaka Thomson ayaki na chambre froide ekatana ekufa koma ateka Thomson na molongo ya Gambela, akika mboma munzanzama mosusu nani bakavele te baratala te. Bolanda singa ya mfumbwa zola mbwa, bolanda ye te. Te, liyebo eyebani, alobaka maintes fois, arespectaka moto apesa ekombo liyebo. Emeneya apesanga mosaka na fanatique ya Emeneya, moto apesanga kombo, mais nalingaka bawenge tout, maison mère BCBG. Préfère nini abeti Wera asisi apropose nga abetisa papa chéri a double prix. Abenga JP, pesa ye branchement ya ndeko. Nazo bana abetisi Wera 3 jours, Wera po abeta yango ye moko akokaki te, eyelaki ekili biso abetaka inter sa motu te, mais babetaka inter, babenga biso totya bango poids ta tosisi nde liyebo abengi nga abi mosaka nangi mpe nabetisa papa chéri ndenge moko. Papa chéri abi te, ebima faux loko obetaki masa nanga suka na masa nanga mokoko obetaka betaka na cadre mosusu. Ozo comprendre? Premier jour biso toyaka, tosaka 18 000, bazwaka 18 400. Deuxième jour ya papa bazwi 8 000, ya roga oyo bazwi 4 000. Ngai nasala campagne ya concert wana, basangisaka tous les baporte parole pendant 2 mois. Loko balinga mbongo, ata chewing-gum batindelanga, ata chicle batindelanga, nafutela yango ba 50 $, ba 20 $ na carré. Petit frère ya JB Mpiana. Hervé. Attends, omoteke guerre. Ya maison mère makambo ezokoti oyo. Moto ya famille ya Wera ezobima te. Ba cousin, ba tata mwasi, fille mwasi robe de nuit na boulevard, on boulevard lupango na bango. Ya robe de nuit te fille ataki mukuse, ape anuni tala kisa oza vilain. Kolo sunga na bota mwana bona vie te. Bato babimi bafinga papa chéri. Yo moni famille papa chéri bimi. Ta famille bentelo. Yo moni bakolo da code ko koko mbuyi balobimi. Yo moni ba petit Hervé babimi. Yo moni ba Juju du Nanga babimi. Yo moni ba Patrick Lusambo babimi, mais bango ba cousin babimi. Ba tata mwasi babimi. Hervé azotanga ngenda osala test epai ya de la forêt na wenge musique ya maison mais Hervé Mpiana. Maza la vie na ye, mais lelo aza frère mapete. Aza frère makasi. Ya na frère Gola après test. Tangu papa chéri azalaki na tangu papa tangu frère azalaki na maison mère grand epai ki test epai na biso. Eza vie ya mutu, okesala test, okesala test, nesali nini? Evaki esala test na maison mère elobi nini? Esali nini? Baboya kozwa ye ti. Mais ya ngai. Pourquoi pona nini baboya kozwa ye? Hein? Baboya kozwa ye pona. Na est-ce que nasala ngena kenda la zamba? Mais vous yeba ti, a mutu na bino moko ya famille. Kuna ba député bavanda na kiti ya kopal, député faut vanda na kiti ya kwiki na palais du peuple. Na koyeba makambo na bango ndenge nini? Namona tala eh. Test na tokokani te, ba test basalaka maison mère na BCBG ekokani te. Ozo comprendre? Okoki okangisi suki otie eloko ya litoyi ozwi kombi oluwe bato no ye ye nde aza danger. Biso ya bongo te biso fina otikali yo moko. Omoni classe boye ebele bo tricher. Soki ba chiki biso ya na ba moko ba mosusu kuna il faut tanga po yeba. Biso faut yeba si mosali. Yango on ne change pas l'équipe qui gagne. To gagnaka bato kaka na ba kibens na biso. Ba Rio na biso. Ba JD na biso botikela biso bango. Eh, namonaki na UDPS, namonaki na UDPS na aleki Tshisekedi na succès. Kayaki ya na bango nyonso. Mayebaki. Programme balle de match quand obeti te? Et obima nango balle de match yango azemi. Sosi ekoti. Oh libomi na famille so libomi ebimaka te. Oh tolataka gain. Oh te zemi ebimaka te zemi otala période nango. 9 mois mwana bien, 7 mois machombe, 11 mois mwana irrégulier. Un jour ekobima kaka. Tosi tosilisaki plan. Chemin de fer où esila. De ba licencié ebele ba signer te acheta malala liboso ya lupango. Ozozela nini bozobanga? Tozela nini mpo eloko nini eza na terrain. Mais si abetaka biso Cristiano azobeta danger. Soki biso président na bango bango kuna adversaire na biso nzembo eza nango te. Tobaka jour de la semaine ezali. Nzembo ya Desi Mbwesi. Asala yango ba campagne lokola alobaka te bayibe balekele na esprit. Kuna eloko ya te. Ce jour ya semaine eza nini? Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Na dimanche ekoki te. Bosali nini? Ah, wana nzembo ya bibembe ya faux ya chanson. Wana chike kokala bomba. Locataire soti sikoyo na bengana. Voilà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Voilà. Acheki nzembo mwana père ndako bela tuni bobo. Acheki nzembo mwana père so ndako bela bobo tana na bobo. Ne père dai o père azanga di obimi. Obimi nzembo eza esprit de mort même na lupango. Nzembo so mwasi bina kitoko. Asengi bobina na ye boya mwasi wana. C'est aza na esprit de mort un jour akoyelo cercueil, jour mosusu akoyelo croix, jour mosusu akomema na cimetière. Ça n'est fini pour aujourd'hui, très cher ami internaute. Voilà, c'était la Blanchard Moussaka, mais au Torosi Sabouete, on va pas se séparer comme ça. Torosi juste à ça là, adage mon anglais parce que t'as les États-Unis, ça un mois, après ça pour 3 mois, mais on ça adage en anglais parce que ça mon continent. Te, adage anglais te, eloko zolo bana pa. Eloko lingo sala, eloko lingo sala yango ba pasteur ya Congo basalaka. Mundele ayene na église te. Mais azwi interprète ye soki alobi mundele mpe motu moko interprète jour mpe article interprète interprète mpe lisusu interprète oh mais mundele ayene te bato baza kaka bana quartier te yano kaka na lingala mais iloba mais soki otuni soki kota mabonza omona kiti na lingala bato baza na 800 dollars na 100 dollars baleka boye oh onotela na français kota mbongo kiti na dollar point eza berere. Langue ezali fruit ya tour de Babel, euta na tour de Babel, eza na compte ya culture générale na aide bato. Langue euta wapi? Parce que bato ebele bakanisaka quand tu parles bon, attends, quand tu parles bon français, directement on te classe dans une autre dimension. Oh, c'est faux, archi faux. Il faut avoir des arguments solides, des arguments convaincants. Soki oza nango te, inutile. Hein? Langue euta wapi? Na tour de Babel. Ntango bato balinga bakokisa ndako na mapata mpa Nzambe, Nzambe ati diversité de langue wana. Ekoma otindi mutu nsima ayeli olipa, otindi mutu mbele ya maçon ayeli ba gâteau. Pas langue, pas langue ebimela, eza fruit ya malédiction. Esepesaka Nzambe te. Bino moto mwini bozali. Bozoka te na aloba. Abona attendez. Bosiko na bangle musaye.